Vraiment. Abao 50 $ abao na ba 30 $. Ah. Yo moko osalisa ba film ba te. Film. Ofuta bato oyo basalaka film no combien? Comment otia bato na erreur boye? Lelo ntango bokofinga Caleb Tukebana wana ke alengaka ba contrat. Eloko wana mpe kote nga apparemment na mutu. Alengaka ba contrat. Bino bato boza ba manager. Bino bato bolenga ba contrat te. Bino bato bosutukelaka mbongo te, bosutukelaka ba partenaire te. Na affiche na bino kasi ya premier mwana ya yambo ya ba film. Partenaire nini azalaki wana? Sponsor nini azalaki wana? Bino bobeta ba porte. Fatou Kayembe. Intele te pa masumu témoin. Nani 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 ya kuna témoin. Eh nani kuna témoin. Abengaki nani kuna témoin. Kolandisama makambo alobaki mpo na Fatou Kayembe, Fatou Kayembe azalaki wana na point de presse. Première réaction Fatou Kayembe ezalaki nini? Alingaki a s'expliquer que eloko olobi wana ke tokutana na yo soi-disant après procès na bino tokutanaki na yo tout ça tout ça ezalaki bongo te, ezalaki avant bosani. Donc nga bizali apparemment Fatou Kayembe nga bizala star ke makambo oyo ba nga mo mokolo monoko naza wa yango te, mais la star boyoka réponse ya la star te. A makambo wana eza te, a ezaki nga bino nde bopose nga question. Tobenga yango orgueil, tobenga yango humiliation, to tobenga yango nini? Pourquoi humilier mobali ya moto? Pourquoi humilier papa ya moto? Pourquoi? Et après vous allez gagner quoi? Car bino mutu, bino nde mutu boza na ba nyonso wana. Tondimi pe kobenga yo. Eh, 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 mama na ngai eh. Fongola matoi oyoka lisolo. Mwana Londres, mama Gisnovit ameme biso ya solution mpo na loposo ya nzoto na biso eh. Yo moto obeti ya batampo esala 15 ans 20 ans esilaka te. Mwana Londres alobi solution ezwami. Somba kaka Gisnovit, pakola na nzoto na yo eh. Na ismen ya pamba nzoto ekokoma lekeleke, pwete pwete, mwete mwete, gu balapa. Solution ezwami mpo na baposo ya nzoto na biso e. Kobanga te, yo moto osala 15 à 20 ans tampo esilaka te. Mikusa na nzoto, makodia, mapalata, bokono nyonso oyo etali poso ya nzoto na yo e. Gisnovit eye na solution, eye na solution. Mwana Londres aye na solution. Kobukana te, livraison nango eza partout dans le monde. Kobukana te ndeko na ngai ye. Solution ezwami. Mpo na kozwa biso eza nango facile. Plus 44 74 24 025 437. Na bandeli lisusu plus 44 74 24 025 437. Balapa. Plaisir ezalaka nango toujours en abondance. Oyebaki bandeko moko boye na coin moko batiki boccupation, balobi bayoka ata 30 secondes et émission Planète des acteurs. Au fait, c'est la vôtre Falonne Bito de la suprême présentatrice et émission Planète des acteurs. Au fait, vous allez en tout cas vous habituer avec moi mikolo en rythme ya ngwende, parce que tokabola mwa moke émission na trois parties. Tozalaka na Planète des acteurs avec invité na plateau oyo totikelaka bainvité, bapesaka bapoint de vue, basexplikaka, voilà, balakisaka na bafan na bango. Et puis bainvité yango, je précise que ezalaka kaka baartiste et comédien, parce que c'est une émission du chronique théâtrale. À part wana, tozalaka na star en ligne, partie oyo tomekaka mwa moke koluka bandeko baza libanda, mosika ya mboka, Butembo, Bukavu, comédien ya Congo, vedette ya Congo, nanga bastar, nzambe nanga, bavedette na biso, baartiste na biso. Okóma na diaspora, okóma na bacongo, so bafan no baréclame yo, moyen ya koatteindre yo eza nanu te. Tosalaka effort au travers rubrique na biso star en ligne, tosalaka entretien na baartiste na biso baza libanda ya Kinshasa, place tozo émettre. Alors troisième rubrique na biso ezalaka Planète des acteurs, Ngwende spécial. En tout cas, je vais essayer un tout petit peu de m'expliquer par rapport à Ngwende, philosophie ya Ngwende na biso, hein. Ezalaka soki nga navandi boye, bapapa moko bakomela biso bamessage, bamama moko bakomela biso bamessage, bapesi bapoint de vue na bango. Toye topesi likanisi ya bandeko wana babenge biso en inbox, et puis topesi point de vue na moni ngwende. Ezalaka point de vue, point de vue ya moto aya liboso. C'est inutile de me menacer, inutile, inutile même de me bloquer, inutile. Tobaki likambo oyo soki esenga premier épisode, deuxième épisode, sixième épisode, tout ça parce que c'est notre travail. Je répète encore une fois, inutile ya komema menace, po ntango omenace nga, yebaki esele epa na mapa azali. Oyebi ntango omenace nga. Motivatrice, je te salue. Alors bandeko na biso, biso tout toyokaki, tomonaki, tolobaki dossier oyo 3 millions, dossier oyo 200 000 $, dossier oyo 100 000 $, dossier oyo 300 000 $. Toyokaki, toyokaki dossier oyo, biso nyonso tomoni, moni, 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 moni. Mais dernière fois nazalaki na bino, nayebisaki bino dossier ya bandeko na biso star na ndeko na biso artiste et comédie. Est ce que je me suis bien, j'ai bien dit? Dossier ya ndeko na biso star na ndeko na biso artiste et comédien, dossier oyo tolobaki ekosila te soki nano jugement ekatani te. Bandeko bapesi point de vue ndenge moko na ngai, nazali awa. Oyo apesi point de vue ndenge moko na ngai mpe te, nazali awa. Bokoki kokoma na bino na commentaire point de vue na bino, torespecte yango, parce que voilà, liberté ya opinion, liberté ya expression existaka. Totenir motu rigueur te. Soki omoniki ekokomi ya Vita Imana, eh, kumisa Mazembe, kumisa Vita, nga mpe nakumisa Imana, nakumisi na ngai Imana te. Mais na likolo nango, tobosana te ke biso nyonso toza Bacongolais. Bongo te, ntango esengaka no Léopard ebeta, biso tozala parti moko. Mais so nana mutu na invité na plateau, nga na masha nanga bamo te. So nana invité na plateau, oui, je suis animatrice, voilà, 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 je pose des questions sans parti pris, parce qu'invité faut azala l'aise. Voilà, naluki oluka bainformation, bandeko aéclaircir bato comment tout ça, tout ça, historique, makambo nyonso nde bomonaka tosalaka bémission. Soki naa na ngwende yaya, namekaka mwa moke kopesa point de vue na nga mpe. Ngwende eza seul moyen oyo fale bayambanga na émission, naloba na bi te. Mwa rubrique moko mpe ezalaka par rapport opesa opinion. Tobeta masolo ya Jani Fai, tobeta masolo ya baida, tout ça, topesa point de vue na biso, torespecte ya bino na bacommentaire. Yango omonaka Falongi todi arco, ata olobi na ya monene, ata okoti lisu moko, ata ofingi, nakorépondre te, parce que nazo respecte opinion na mpo na yo, naosepeliso te. Je respecte au fait. Tolobaki, tokokaki ka bamessage ya ndeko Caleb Tokebana. Ntango la star alobaki akosala point de presse, toyoka mpe la star, mpo la star alobaki oya na bapreuve. Toyoka mpe la star, tocomprendre bapreuve ya la star. Comme ça ndeko Caleb Tokebana, tobakeka na ekulusu, makambo esilaka te, esili. Bandeko, nakozonga mwa moke na nsima. Procès Fiston Saisai, bino bato bokomante, bokomantaka boye, bokomantaka boye, nga mpe nasalaka nde naosala lelo boye. Procès Fache Kalombo ewumeli ku te ka na Nouvelle Tendance. Ndeko mwasi alobaki, apesaki explication. Ndeko mobali mpe alobaki, apesaki explication par rapport à basource wana. Amalekisa wana betando. Nga natali na ndenge na point de vue na ngai, nalobi motu baviole, motu baviole, olamuki, obeti maboko, okeye, olobi mpo ani osali nga boye, namona te. Fala silika, fala amema ngo na ndenge mosusu. Lelo ndeko Fache Kalombo aza wapi? Deux fois, il faut pas to réagir na basentiment, parce que omoni motu moko boye aza na position de faiblesse, même aa na faute, olingi opesi kaka raison wana. Mets-toi na place ya motu oyo olingi ocuba mbeli. Kasi ah yaya, toa na Congo, bino moni drapeau na biso ekoma na couleur vert, toaka na bleu, bleu, bleu turquoise, non, soki bleu, jaune, rouge, yango na te. Eh, yango drapeau na Congo koma ya palu. Baréalité mboka na biso toyebi yango te ou quoi? Lelo ndeko mona diaspora, na opesaka exemple avant nakota na basija. Lelo ndeko mona diaspora ezalaka mpe bongo wa peut-être na chaîne no YouTube, parce que na baoyo bacommenter, na baoyo baolinga batia ndenge bacuba mbeli, ezalaka baoyo baza na milieu ya communauté congolaise mingimingi. Opesi Falon Bitodi 1000 $, Falon, tournelenga film. Tournela nga gag parce que eza biloko eza mpe fréquent. Christian Diogo olia makambo na oloba ye bien. Opesi nga 1000, tourne film. Nake kotourne film, yo nde partenaire na nga. Nake kotourne film, napetaka des exemples na makambo oyo. Nake tourne film na rassemble 7 personnes na 1000 na nga. Mais na 1000 oyo opesi ngobi na nga, yelanga kaka produit fini, elakisi na matos, na soki basite ya bato bakolia na tournage, na soki bato bakolia na batableau, soki esenga bandako mosusu, esenga na luwa yango kaka na 1000 wana te. Je n'ai pas à me justifier na baartiste oyo nabengi wana. Nga na obenga gede oyaka René Kabasele, cachet oyo eza combien? Oyo cachet nango eza, soki namoni ke mbongo yango malonga te, ndeko, napena na eloko moko ya moke kaka wa tokoba ata mwa moke moke, tomela ndenge on théâtre Congo ndenge fonctionnaka lolenge wana. Soki peut-être producteur moko boye wana, tomona ata mosusu wana banani bakendaki kopresse na Abidjan, bana bacachet na bango baexigeaka. Vous n'allez pas me dire que non, bapartenaire apesi nga mbongo, elakisi ke nalobi na baacteur oyo nabengisi ke non, na minute oyo partenaire apesi nga 700 dollars. 700 dollars wana sikoyo elakisi yo ozwa pourcentage boye na mbongo nazwi. Attends, attends, s'il vous plaît. Babengisi Bokabela Bodorock. Pourquoi natangaka mpe kombone? Natangaka mpe kombone parce que aza parmi baartiste oyo Belgique, France, bapays Afrique na ndenge mosala kei mpena baproducteur baye batie mpena paquet. So babengi ye o a plus, elobi boye, bokoke kopresse na Parlement du rire. Nga na bi avant na déplacer, faut bo assurer banini, logement na nga, place wana, na s'assurer côté l'enfant déjà na bacondition bien, tout ça, tout ça, tout ça, tout ça, tout ça à exiger. À part wana, cachet na ngai par exemple 7000, ata 3000. Soki akeya découvrir ke kuna bana basponsor mosusu, soki monde entier, sponsor mosusu globe terrestre, etali ye te. C'est maintenant na motu oyo abengisaki ye, moto organisaki eloko wana. So amoni ke non, en tout cas osali yango tellement bien, tiens, pour toi excédent, abenga yango prime mpe. C'est lui, c'est lui. Donc so tolinga tocomprendre yango ndeni, tozalaka sans parti po tolinga tocomprendre yango ndeni. Kovanda kaka na États-Unis trop, kovanda kaka na Belgique trop, kovanda kaka na Europe trop, to kovanda kaka na Congo na bacomédien nde elakisi ke tokoma kokomisa mai mafuta okwa. Ah, na bacomédien na biso, moto a spécial aza te. Moto bino nyonso bozalaka ndenge moko. Et puis elonga alingana bacomédien na biso, bosentraidaka. Au fait, bosentraidaka. Naobeta lisolo mo eleka kala. Je vais saluer d'abord mon papa, mon grand frère Devos Musoba. Film ya groupe évangéliste, par exemple, film ya groupe évangéliste, Devos Musoba alobi bon, na nde bandeko batalaka film ya Kongo, lobi mosusu soki tableau wana ya na publicité ndenge ezalaka, kende bovandi na ndako boye, mama akoti, bosalelaka nini, savon na kati ya film, moto aye na kope. Devos Musoba, pub eleki na senete wana, eleki lokola batiaka ngo na bathéâtre mosusu mpe ya film ya groupe oyo babengisaki ye oyo déclaré lango droit d'auteur, oke kofunda ntina entreprise wana. Je me demande pourquoi la star n'avait pas assumé que ye akendaka koporter Chalina plainte kaka parce que ayebaki ndeko ne Devos mosusu batina ye na Devos mosusu basolola te, basolola te. Poani na Kongo, moto aréclame badroit eza motu moko. Ntango lelo bapublication, tokomomona bathéâtre ba 50 dollars, ba 30 dollars, ezala lisu te. Au moment où il y a pas de producteur, kaka Barcelone moto obenga, kaka Leketu moto obenga, kaka Bellevue, soki Bellevue TV moto ebenga, olingi apesa combien? Ye moko azwaka combien? YouTube yango mpe bapublicité ele oyo bakati oyo bakati kuna. Donc nga babengi nga na film, film ebimi, ekoti na YouTube, mais mokolo film abi non, nazwela yango ata mwana efiske ake koprojecte yango na salle, bato bafuti bambongo, elakisi ke nga acteur kutu fo na accompagne ye parce que ça fait partie ya marketing ya makambo tosalaki. C'est que naosenga su cachet mosusu. Attends, baprofesseur ayina boréagir ko, bandeko sekoda boréagir po apparemment jusque là mutu oyo alobi, alobi raison na ye, oyo alobi, alobi raison na ye. Biso mpe bato yebi teyaka Kongo ndenge fonctionne, toloba mpe par rapport na biso. Alors boluka kumama kotenir mpona nani, elle s'appelle encore comment? Nzambe nanga, la fille. Keno Falonne Bitodi, oza journaliste faut ozala neutre, oui. Nga na plaida toujours cause ya ba artiste comédien. So siko mbutu mbutu ekoti na kati ya ba artiste comédien na oyoka soni te mpo napesa opinion na nga. Oh, papa Djani Faye aza artiste comédien non? Moi je défends toujours les artistes comédiens. Mais ekwei sikoyo likambo artiste comédien mibale namoni ke aa na faute sikoyo naloba kaka aa na raison mpo naobanga kaka mpo aza mokolo na théâtre to naobanga kaka ke so nabengi ye un jour aboyamba na téléphone. Non, je donne mon point de vue. Naza nga mona plateau, moni moto invita. Na torture invité na plateau na nga non? Na nga mona plateau na nga, benga nga ata youtubeuse mpo na sikoyo kasi. Sikoyo na nga napesa na mwa ba point, point liboso par rapport à point de presse. Point liboso. Notre star alobelaki makambo ya fiche, apresentaki mpe affiche comme seule et unique preuve na ye. Point ya mibale, notre star abimisaki ba témoin bakombo bato oyo bakoza comme ba témoin na ye, entre parenthèses. Voilà. Point ya misato, notre star abetaki lisolo ya photo. Point mosusu, on va parler de l'artiste Fatou Kayembe qui faisait partie ya bato bazali na point de presse et également l'artiste Jerry Lewis. Bon, la fiche qui a été présentée, bandeko ba journaliste, bandeko ba journaliste, bosunga biso ko, bosunga biso. Totalaki point de presse ya ndeko ya bandeko ya groupe Sinac oyo basalaki. Je veux dire bato mosusu babengi nga Falonne, comment okokotela Elise, voilà voilà, ozo coincer bango tout ça tout ça. Ntango wana na plateau, moto wana na plateau te, sala lokola ozo représenter ye po osala ke obimisa vérité na moto boza ne wana. Eyaka lokola église yo babino bolobaka amen, c'est la vérité, oui oui, tout tout, oui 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 oui. Aussi on te ke bino moko artiste comédien, bino moko bojouaka, bino moko ba producteur, bino moko bopesa bato ba cachet oyo baboya wana. Tobundana ko ba industrie cinématographique eza te, salle baotonga kutu nani esili te. Solo oyo babi ba comédien o ba star basa ba marche banzonzi ngo balakisaka biso ya mabe wana na YouTube ekota su te mpo ba producteur baza te. Rigueur yango oteni na mutu nini eza nde nini oyo aza na manager wana na manager te. Combien des artistes oyo ezaki mobali nini tabimisa mbongo na poche po apesa po ta mosusu po aréaliser ba film vraiment abao $50 abao na ba $30. Ah, yo moko osalisa ba film ba te film ofuta bato oyo basalaka film no combien? Comment otala bato na erreur boye? Malgré film yango esalaka esali soki 4 ans soki 5 ans avec ba vie oyo toomona wana, osalisa film. Ntango osalisaka film bamoni no employaka na bato oyo bajouaka film wana. Film na nga voilà, tokokende nango boye, tokosimba yango boye, tokosala yango boye. Na nsima nango moto ayaki liboso na te. Lelo ntango bokofinga Caleb Tukeba na wana ke alengaka bacontrat, eloko wana mpe kotenga apparemment na motu alengaka bacontrat. Bino bato boza bamanager, bino bato bolengaka bacontrat te, bino bato bosutukelaka mbongo te, bosutukelaka bapartenaire te. Na affiche na bino kasi ya premier mwana ya yambo ya bafilme, partenaire nini azalaki wana? Sponsor nini azalaki wana? Bino bato bobeta baporte mpo lelo ka bobimaki nango biso nde bata liboso. Ah yaya, tolingana na ndenge ya solo ko, pardon, na ndenge ya solo s'il vous plaît. Affiche, affiche baprésentaki biso affiche na point de presse bandeko, allais-je dire na premier dépliant eza kaka boye, batie photo ya baartiste ebele, batie mpe la fille du serpent. Na nsima bapesi programme ya Star Times ke non, bamboka oyo ezalaka tout ça tout ça, babukeni bosomba na fiche oyo ya liboso oyo star andimaki oyo atiela matata te. Programme na nsima, na nsima yaki mpe mbetelaki na makambo bakomaki. Tozonga nao bien ko, na liboso batie elongi ya bato ebele na indienne, na nsima batie programme ya Star Time. Chose étonnant, la star andimaki affiche wana. Deuxième affiche oyo etombokisi la star eya sikoyo bafili ya lokola kaye oyo ebetaka boye, fale lipika te, babalusi boye mopanzi boye, batie photo ya la star ye moko na indienne likolo. Na mopanzi boye batie même programme. Oyo ezalaki na verso ya première affiche. Yango wana batia yango mpe sikoyo na ndenge ya boye. Différence eza ya wapi ya 55 pays? Mpo kaka même programme. Kuna batia yango na verso, kuna batia yango neti kaka eya reto reto. Eloko esilikisi la star yango wana. Mpo na ba changer feuille. Soki batia yango na verso, la star alinga asilika te. Côté affiche vraiment soki ezalaki comme preuve. Nzambe alimbisa nga. Nga na opesa point de vue na nga. Po affiche ba même bakomi awa lundi mayanga nde eza na 12h, mardi eya na 15h, mercredi eya na 15h. Batie photo Falone Bitodia. Basali affiche mosusu batie photo na ngai na bato ebele. Lundi mayanga nde ezali awa, jeudi même programme. Non silika po parce que eza même message. Eza même message. Soit na osilikila makambo mosusu toloba yango ta bongo. Et tolandi mpena point de poste na bokebi. Je cité moi moke, hein, malgré eloko Bareza abimisaki ezalaki borépondaki yango pas comme tel. La star, hein, arépondaki yango ndenge mpena bato babandaki kototendre te. Bon, on va parler de Fatou Kayembe. Intel intel pa masumu témoin. Nani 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 kuna témoin. Eh nani kuna témoin. Nabengaki nani kuna témoin. Kolandisama makambo alobaki mpona Fatou Kayembe, Fatou Kayembe azalaki wana na point de presse. Première réaction Fatou Kayembe ezalaki nini? Alingaki a s'expliquer que eloko olobi wana ke tokutana na yo soi-disant après procès na bino tokutanaki na yo tout ça tout ça. Ezalaki bongo te, ezalaki avant bosani. Donc nga bisa apparemment Fatou Kayembe alinga bisa la star. Ke makambo oyo ba nga mo mokolo monoko naza wa yango te. Mais la star boyoka réponse la star. Te a makambo wana eza te, eza ke nga bino nde boposer nga question. Tobenga yango orgueil, tobenga yango humiliation, to tobenga yango nini? Po tokende molai te, Nzambe na ngai Jordan ko edenge sunga ngai ozongisa kuna Nzambe e Yesu Masiya. Fatou Kayembe alingaka apesa version mosusu. Donc elakisi ke bato ebele batangi comme batémoin mpe wana babimisa ba version mosusu. Po Fatou Kayembe oyo osali nga plaisir à trop. Ndeti na ngai na poser sous question te. Oh, olobi likambo massage mpo na ngai nakutana na micro na caméra. Mais olobaka vérité que non, en tout cas place olobi wana ke non tokutana na yo ntango boosamba te, ngai nakutana no avant kutu. So tokutana no après kutu. Fatou Kayembe azalaki na ba matière ya oloba. Koyoka ndenge babetisaki Fatou Kayembe monoko place wana, azali na likambo alingi aloba oyo alingi contredire makambo la star alobaki na égard ya kombo na ye. Mbala moko la star pa akatisi Fatou Kayembe maloba. Nzambe na Bibele. Bandeko, eyaki église te, ata na émission ezalaka olobi na lobi te, eza bongo te, bandela te, eza bongo te, expliquer bien. Eyaki kaka tocroiser les bras, olobi likambo, oh bravo, ata kutu UDPS yango, ata kutu UDPS yango. Par rapport à fiche, eyaki ka même contenu. Mpo na nga namona nga eloko esilikisaki ndeko na biso te. Par rapport à ma Fatou Kayembe, je voulais juste tozonga nanu mpena na raison, tozongisa na film wana. Pourquoi bakatiaki mama Fatou Kayembe maloba? Po première phrase eza nangi naloba kaka po jour wana eyaki bongo te. Et puis cameraman kitoko nango afilme mpena amona ndenge ni émotion e mama Fatou Kayembe nde osala keno o place yango bobe yango te, yango te de parce que moi j'ai des matières. Merci beaucoup. Nzambe nanga contrat. On a parlé de Fatou Kayembe. Maintenant, j'aimerais bien parler de pour makambo ya ba photo to loba on a suka. Boza kana parce que na vidéo na ya photo ya ya. Na na vidéo pe na photo ko bakani te na vidéo pe na président kaya ba simbi téléphone nga na o filmer. Ah! Congo Kinshasa Zaïre. Aimons-nous vivants. Na groupe wana moni bakotisaki ete aimons-nous réellement vivants. Président Fiston Saïsaï. Soki na groupe aimons-nous réellement vivant azalaki, mais ntango mosusu makambo mosusu omona ye bambilinga mbilinga ndenge ezala te mpo bolingo apparemment kuna eza ya solo. On va continuer. On va parler de Jerry Lewis, le pauvre Jerry Lewis. Enfin, Jerry Lewis c'est un artiste oyo lelo nayebi te bandeko mosusu bafingi, bandeko mosusu bamoni eke libumu monene ezanga ntina na bacommentaire balobi n'importe quoi. Artiste mo boye monde abeza azalaka te, kombo na eyokana aoloba te na bainterview mosusu kuta akimaka ye na scène. Azala réalisateur, azala caméraman, aida baartiste comédien ebele. Babenganga lisusu te ah chéri, ah bakotanga ko batia te elongi nateka te elongi ya pamba. Ah Jerry Lewis wana, mais lelo na miso ya bato makambo change. Jerry Lewis plaira. Donc oh Jerry Lewis plaira, yoki montant 100 000. Jerry Lewis plaira. Ah! Telefone bandeko na nga, telefone kino ba entourage ya Caleb bao souffrir yango wana bazanga meme ba telefone meme bambongo ba ndako. Soki lelo je veux dire naa na copain nazalaka na nouvelle tendance naosolola na tete yondo allo boni eh, ça va telefone nangi ezo déranger ok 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 ezali ke tete yondo atindeli nga telefone elakisi ke na copain na place nasalaka baba incapable na se retrouva te na mosala wana tovivre na Congo bakoki toloba ntango mosusu 200 dollars na mosala, 100 dollars na mosala, ntango mosusu esauve na mbongo ya ndako, soit esauve na mbongo ya provision. Telefone ezalaka toujours hein, problème soko aide motu na tele. Ah, botanga koma ntango botie liboko likolo, voici ma main droite est ouverte, mais quand Nzambe yango alobi so opesi na gauche, droite eyeba te ti. Mais nga na nga tokosangisa eku ba 100 dollars, 100 dollars, soki ba 200, 200, tosombe telefone. Telefone ezoya combien? Bon, eyeki ata ya 2 dollars, kasi il fallait lobama na miso ya bato. Yali na mission na biti nini ya kohumilie kaka, kayebaka baa te oto ya kohumilie moto asengaki yo. Ça arrive wana problème, mais po oyebisa ne fût-ce que patron na yo mwa baréserve ezali, ezalaka ti. Et puis j'ai eu le alobi ndako oyo areklamaki ezalaki ndako ya 2018. Allo, okona na Kasavu te, mikolo na Kasavubu te, nalongwe te, nakuna na salongo kutu naoluka ndako, nakoma ndako, naoluka ndako yaya. Nde lakisi ke atelenganaki, azalaki na mbongo ya garantie mpo kohumilie mobali ya moto, mpo kohumilie papa ya moto. Pourquoi? Et après, vous allez gagner quoi? Car bino mutu, bino nde mutu boza na banyonso wana. Tondimi mpe kobenga yo te pas Joeli Lewis nde yango te. Moi, nga bakutite nga otouche ka mo miti mama Fatou Kayembe, na respectake beaucoup parce que a parmi bato bayebaka makambo na nga, babomba secret, mais nasepelaki na acte nga pose mpena aloba vérité. Bacameraman fali botika aloba ata na suka interview mpena. Mama Fatou, olingi oréagir ndenge nini par rapport à makambo wana? Bolingi bomona contradiction ya même jour, bolingi mona contradiction ya même jour mpo na ekomi o te jour wana yango wana tete kobosani elakisi nini? Mambo olobi bosa micro yango te. Jael Lewis atangi ndako ovanda. Ah, na minute sikoyo intempérie de la terre, de la terre yango eprotege na nini? Ala na carton. Ah, mademoiselle, sois sérieux, sois sérieux. E likolo nango ovanda no tranquille te, okotindaka bato bakokomelaka nga bamessage, bakokomelaka nga bamessage. Oh, ndako mwa kutu papa kumisa Barcelone, mama kumisa Real de Madrid, badivorce. Bon, divorce ndeni mpo mono moto apesi point opinion na yango wana te. O yo na ntango kokomaka mememe te par rapport a kanda ndako moko, mobali barcelonais, mwasi soki moto ya Madrid. Onga napesi opinion, napesi point de vue na nga. Eswa pourquoi kolandisa ma explication, namoni ke contre cœur, contre molema, ntima mbi eza na kati. Fiston Saisa eza na combien de combien bapub, combien Fiston Saisa asala na mboka na biso, combien? Ah, ya Fiston osalaki bien mposo obengaki ya yambo e ongo oza na problème. Baprésident na biso bango balingi kaka bango baliaka, biso bana tose retrouva te. E bango baliaka kaka, bino bosalisi ya film, bato oyo bosali na bango bafilm baliaki combien mpo lelo to réclame badroit? Ah, 23 heures na 6 à 0 heure, toza bato ko. Mais comment expliquer kasi na miso ya bato ebimi que voilà, nga na porte na nga mpo na nioka te, na porte na nga plainte mpo na nioka te, nga na porte plainte juste mpo na photo na nga na fiche, photo na nga na fiche. Bongo ndenge nini ntango osami kuna, ntango osamaki bisika bapesaki yo raison, ntango osamaki kuna na baécrit procès verbal tatatatata machine, olobi ke naomona bamystique, tout ça, tout ça, tout ça, tout ça, c'est que okoti yango na plainte, est-ce que porter plainte par rapport à ça? Mama, mbongo na kati ezalaki te. Na porte Star Time plainte et consort, consort aza te kuna. Bakomaki point 1 Star Time, point 2 Kalel Tukebana. Ezalaki na ideni papier wana bakozwa te na kosamba. Caleb alakisi nga nini ya 10 000 dollars na miso ya bato, 100 000 dollars par film. Nga na yo na bureau no opesi nga mai ya omela. Faut se moquer na mai wana devant bato nyonso. Tosombela nga mai. Na suka ngo bato babeteli opeka maboko. Oh. Ayaki na bureau na nga avandaki awa. Ameli mai na bureau na nga yaya. Po bango basombela bato ba champagne ke babeta maboko. Est-ce que yo bando botondo bapesa eloko? Non, bakabela eloko te. On a besoin des artistes. Même dans les hein? Même dans les émissions. Nous appelons d'abord les artistes. Les artistes. Ah! Nani bakomisa place na te moi ngoni komisa makasi. Na trophée ni. Hein? Na trophée nini? Na diplôme nini? Na coupe nini? Na œuvre nini? Tobeta masolo œuvre lelo. Na œuvre nini? Naoloba point de na banayebi naoloba point de vue na nga. Moto atindi nga te nalie mbongo ya motu mpe te. Mpo nayebi mpe ta mosusu ndako ya président Caleb ya président Caleb te. Mais nayebi ta mosusu ndako ya ndeko boloba ke na na problème na ye, na na problème na motu te. Naoloba parce que naopesa point de vue na nga. Ekoki kozala lelo nga, ekoki kozala lelo saisa, ekoki kozala lelo nga ba commande ba omoni ba okota ngo. Moi je ne suis même pas là. Mitiaka na place ya motu wana. Bon, jour wana violaki, tondimi Caleb azali na faute. Jour wana kuna escroquaki, tondimi ndeti na likambo mpenza tokonika opesaki bafoto momo tomoni ke non vérité topakoli yango maquillage. Makambo oyo elekaka o bo azalaka bongo ye na Barcelone. Bomoni moto alobaka na makambo ya Caleb tukebana na Barcelone, moto alobaki bando opesaka nini conseil mpo tomonaki eh eh mosusu mpe mwa flo eza ah eh mosusu mpe ye te na nsima nango ya moto azalaki eh mosusu eza nango mpe ye topesi Barcelone conseil na ndenge akuzu na ndenge ne nani mpe kuna kitisa motema na ndenge ne na minute bakoma kosala ensemble ndeni mpo makambo na bango bakotaka komba bacomédien te na kati. Mais oyo ezaka nani boye ayebi témoin yanga nani boye témoin yanga nani boye kutu nana mpe na ntina bafilme yango te bafilme ya Congo nzonzing théâtre fele kuna ekoma na novela eh nzonzing eyebi nzonzing nzonzingi se yango bomela biso ya mama ebakata bango bastar na biso bastar na biso ya bamoi ya libanda oyo toaprecia wana. Nazalaki na Yvette Kalombo alobi namoni pa sens unique simize komona namoni kaka naseki mbaa moko namoni vieke yango komona namoni naseki kaka mbaa moko bastar na biso ya libanda wana tobesa na bango ya polele wana. Napesi bino mbote ya bastar ya polele bastar ya libanda boza génial. Bastar ya libanda napesi bino mbote. Je vais commencer par Hans Nzolo apo Firenze. Hans Nzolo pourquoi? Parce que ye akendaka koprester na minute o Turquie. Star ya libanda contre pesa makasi pesa makasi te lokola atikali star na biso lelo mpe esimisi nzambe yango aza juste lobi esimba loso bakashe eza ya mike lobi esimba loso baproducteur baa te lokaka bango baosala baeffort YouTube bango mpe kashe okomi kofuta na malonga. Est ce que ezalaki 50 oyo bato bao sous-estime ekoma 1000? Ah, mokoni deja ovandisa bato mpena na yo zwa 50 50 50 50 50 mpo yo nga na nango salama te. Mo sous-estime 50 oyo ebakata apesaka Gabriel, o sous-estime 50 oyo Gabriel apesaka Mama Top, o sous-estime $30 oyo Muchopi bapesaka ye pa Lekechu, o sous-estime $50 oyo Lekechu apesaka pa Fatou, Fatou Kayembe. Pourquoi? Kutu tokomi meme na système ya mama Kelemba ede ngai toteka tovendre culture ya mboka na biso ata na bamoyen de bord. Bafilme so ebimi kitoko makasi ekende na bamboka mosusu bafestival so epesi nzambe osunga tusa tusa kombo ezokende mboka ezokende liboso. Ah, pourquoi mama biso basala bilanga loso normalement fo bamachine oyo esala yango tomate baosala yango malema malema bazoki lelo atiki lobi moke moke nyonso ekende na mbama te na wow. Bakoni na biso ya mboka oyo oyo tozalaki na bango bagouvernement elekale kaka ezalaki ndeni asali salle na ya monene salle moko privé bacomédie bando ya kopreste soki baa na mposa kopreste tout ça tout ça. Mais ya lelo makambo echange mpe salle mpe batie wana mpona baartiste bandoki kopreste kuna soki mpe ezala moyen na quelque chose mbongo ekotaka na mboka malemba lemba moko na moke mbongo te kaka pa $30 esala masu te $20 esala masu te na bandeko yango bapesa bambongo bafilme ya bacombien ya problème kaka ya compréhension contre molimo ya na ntina te soki esengi pardon kasi pardon oloba nini pardon eza mposa nini mposa eza nini pardon pardon mpo namoni eloko mosusu eza te eya likambo ya pardon kasi pardon pardon hein pardon voilà. On a parlé de Jerry Lewis, on a parlé également de l'affiche, on a parlé du contrat, la famille contrat, contrat na Congo na biso. Nzonzing. Nzonzing. Babaka ezali nzonzing te, ezalaki film moko boye. Mika film moko boye wana, ebika film moko boye oyo osalisa bato te. Pardon. Contrat. Siko ntango tozonga na na début na Ancien Testament. Ntango babengi yo mpo na nzonzing, oye no parce que bos'entraidaka. Ntango bayebisi yo que eya nzonzingi te, eza film mo genre wow Nollywood, malgré que Nollywood ya nango komba chaîne, oh, novela novela yango nango akomba chaîne eloko RTNT ngo vala kote RTNT, chaîne ya bato mosusu ngo komisa wana ekomi neti emblème moko ya mboka na bango, ya théâtre na bango, bafilm na bango. Oyo yango te. Ntango balingaki ezalaki novelas mpo esila te, manager oyo amonaki pano libanda azalaki wapi? Po fallait ezala mosala yo fa obenga ku te, fallait nde mana obimisa ngo abide confiance. Biso nayebi na makambo wana te. Ntango kasi bon, ezalaki nzonzingi, okomi kuna, bayebi soki no awa eza film moko fo tomema yango world par rapport ya qualité, par rapport en tout cas boye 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 boye. Manager fallait intervenir mpona so oza manager, oza na avocat, elakisi ke ndeko te, famille te. Manager osala mosala na ye, avocat osala mosala mpo produit wana ya so nzonzingi mo ndenge obenga nzonzingi. Nzonzingi ezanga ntina ya bacongolais yango te, ezalaki film moko nde fallait en haut, en haut, en haut. Manager azalaki wapi? C'est pas l'artiste. Attends, bozali na relation, c'est bon, kasi après ntango ozongi ndako mpo mokolo yango eyaki mokolo ya kozwa mbongo suki, eyaki mokolo ya nini te. Manager place wana ti bosali jour ya tournage, manager ezali manager nini oyo tindaki ezwa mbongo suki? Manager amonaki bafiche ke badépliant ebimi libanda ebele, bafoto différent, oyo akenda oréclame ke mbongo nango topesi te, olie mbongo ya publicité monene. Manager wana, ntango bomonaki yaki film novelas, manager intervenir te mpo ani? Tozala motema malamu ko tobeta masolo baœuvre na Kongo na biso, baœuvre, les œuvres. Ese ese epanama tobeta na Congo oyo, grand saoudien Michel Lemvo, tobeta masolo ya baœuvre. Ino actrice comédienne moko boye oyo aza siko star te, asali film, nkombo ya ye, idée ya ye, moyen de bord ya ye, bapartenaire mpe baye. Tobeta masolo ya baœuvre na mboka na biso. Balobi mpona kobimisa motu na potopoto, fo yeba osala nini, olinda mpe sikoyo modo olobi kena ngana makambo wana banzonzingi na ala te, obimisa bana na nzonzingi na kati ndeni. Normalement soki obimisa motu na potopoto, elakisi nini? Soki obimisa moto adiamba na diamba, kende kotiki mokolo mosusu, tobani te lokomela mibale mela ata bule moko lelo, malembe malembe ti omonaka pi te baréalité. Bato yo osala yango yango te. Comment est-ce que okoki plaider na cause ya bato ya makambo oyo osalaka te? Déjà ke non, naboyi makambo oyo, ezala tozala révolté, tozala obiya kosala no nzonzingi te, maboko olingi yango te. Depuis le matin, excusez-moi, leka tomate yaya Junior Aigle Royal ayi bafantaisie wana, okota yango te, badistraction, bacaprice, kota yango te. Nzambe bolimbisi, j'insiste, bokela bino bino bokoma makambo ya kokota bakomba bato na badossier pa Fashe Kalombo kuna, dossier kombo na ye kota Fala Mitodi Fashe tindi moto afinga bito. Est ce que nga nafingaka na bino nde bafingaka? Napesaka opinion, namekaka mwa moke kotali, ah, baquestion: pourquoi moto abimisi kombo boye, moto abimisi eloko boye, poani phrase abimisaka ngo apwani bomemi wana télévision? Tokosala yango eloko biso tolingi. Claire Tukeba na futi nga te, moto asuka mpe na solo mpe na présente Claire Tukeba na mpe nayebi na nga te, nayebi na nga te ke non, aexplike ngai eutaki esimbaki esimbaki. Non, toyoki oyo ebimi na réseau sociaux, topesi point de vue na bi na biso. Liberté d'expression, toza na République démocratique du Congo. Donc arrêtez d'envoyer, je ne sais pas soki nabenge madame na so, nabenge monsieur na so, oyo abengai nga wana kaka, oyo akoma ye wana kaka na Facebook, nablokaki ye déjà. Naoluki place mosusu, soki une certaine Rachel, soki Rachel nani wana, loba nde ezala ya yambo mpe ya suka. Bamenace mpa nanga ekota lisu te, ekotaka. Loba na Rachel otindaki wabima na komba Rachel, loba na ye. Donc désolé, on va continuer. Et puis oyo amoniki makambo aloba esepelisa ye te, akoma oyo esepelisa na commentaire. Bongo te, oyo wana aloba loko esepelisa yo te, koma oyo ezosepelisa yo na commentaire. Bandeko mosusu baotala kutu babénéficie na savoir na yo mpe. Esa bien. Awa toa libre. Wana Congo, wana opesa point de vue na nga eswa pwani. Ekoswa te. Ah. Nalobaka ba réalité hein. Ndako oyo papa tikaka 20 000 francs. Koyela biso te kino bake bana bakelia na restaurant te. Mama débrouiller. Ata loso na mafuta, lobi pe ya mokolo. Olomela biso na ba réalité nini? Na bandeli encore une fois ndako oyo papa meza kopesa biso 20 000 francs. Komemela biso te ke non mema bana mama mema bana na salle de jeu. Kuna world faut secret droit d'entrée 5 dollars 10 dollars tout ça tout ça. Ake kolinga makangu. Eh? Eh, na Congo to masolo ba œuvre. Produit vendu. Otekaki nini? Oteka nini? Otekisa nini? Eh! Maka linga matili kwa mutuka likolo nango promotion promotion ya nini soki marketing na ye eh, film na ye carnaval kuna ye oyoka ba CD etekama ba CD ezotekama ah osala moni président Fiston Saï Saï so abeti mosolo kende nga asala nanga so banzonzingi te mpo ezala na mbongo te bafamille na bi esobi wana asala nango asala théâtre azwa banzonzingi amoni ke efuta te alors yo sikoyo olobi ke osalaka no te sikoyo oyebisa manager on babimi ka na retard comme manager on peut eyebana te mais par rapport à basource on se pose des questions. Avant ezalaki fallait kosamba ezala le 23, maintenant ekomi le 26 parce que nini eleki kote kuna. Tour oyo presse ekoya, tour oyo presse oya, c'est ce qu'on demande aussi po moto abima apparemment. Et puis likolo nango eza soki nini Gedeon omoni yala boye Femme bito achange batelefone trop, aza na batelefone, achange batelefone. Osoli nanga na telefone oyo, omona nga so na telefone oyo te, okoma omona nga na telefone oyo. Mpo na yo bakofinga to ofinga nga na telefone oyo eza esu te. Or nakaba te na bomba ezali eh, les parents s'en vont les écrire, c'est na WhatsApp tobomba baarchive. Président Caleb Tukebana na WhatsApp oyo na Facebook tobomba baarchive. Yaya Jordan, tu vas nous aider hein Jordan. Bandeko baotala biso, tosunganaka mpo koyokoa yokaka nde côté avant réagir. Falon te nayoka nao awa po na sisi, nayoki mpe awa po na sisi, mais namoni litoyo ezokende te. Je suis pas convaincu au fait. Nga naoloba par rapport à réalité mboka na biso. Ah, par rapport à réalité mboka na biso, eko makambo insulte wala babengaki ekutu kuna ayaya ofinga lelo non te te ko. C'était, on va écouter ensemble, hein, par rapport à moi phrase à moke ya point de presse oyo ndeko na biso aréclamaki ke soki voice oyo ezobima na baréseaux sociaux ya mongongo balakisa, baconfirme mpe eza numéro na ye ya téléphone. Voilà. Yo opesaki ye foto na situki foto alobi yo mama ayokisi biso voice awa, alobi ke voice na yo yango oyo, yo nde opesaki ye foto. Nga namonaki yango miracle oyekende me yo mo mokolo likambo ozoyeba te. Ah bon. Lobi papa foto nini? Alobi alobi opesaki ye foto, ayokisi biso mongongo na yo awa, alobi yo oloba bozosolola conversation bozosolola. Nga ebandi koexpliquer papa Masumu na bahonorable bazalaki wana na bato bazalaki na bapapa mosusu bazalaki na expliquer likambo. Papa Masumu alobi ah. Bon, en rapport avec ba photo yango ezali eloko na biso ya suka. Je vais d'abord, voilà, on va faire ceci. Tosungana mpo ezala te ke non ye mpe akendaki, ye mpe asimbaki, mpo ezala bongo te, mpo ezala bongo te. Voilà, tosungana, tosungana. Et puis je rappelle numéro oyo naobimisa na conversation. Ekoma te que non Falonne obimisi numéro na na milieu na soki na lieu public ya numéro na nga privé juge eye pas que azala interpellé. Non, interpellé te. Pourquoi? Parce que eza numéro ezalaki mpe na fiche, donc eya numéro public déjà. Affiche ya film 365 jours eya na numéro oyo naopesa siko affiche oyo okosunga biso, Gédéon osunga biso na montage. Affiche oyo, même numéro, eza même numéro oyo président Caleb alakisi biso, toyaki na babaresi baza, eya même numéro, esuki na 137, na kakati eza na 544 et puis eza na eza, c'est un numéro Tigo en fait, eza même numéro. Ntango président Caleb alakisi presse tout ezalaki wana, mpo tobaki bono président Caleb ezalaka te, ata yo moko tomona quand même numéro conversion, parce que yango nde moto eyeluki bakambo photo batindilaki yo te, oke kuna oke bibi bafoto na Facebook abi bozela totala. Ntango balakisi so photo na bi baresi makambo naoloba, baresi ayebi esenga nde tomalili. Ntango balakisi ko numéro, esengi nde tomalili. Je me suis dit: ah, Nzambe na Bibele, numéro oyo yango eza na fiche, affiche oyo yango eza na numéro wana. Numéro wana eza numéro biso nyonso tozalaka nango na presse nyonso oyo bana numéro ya ndeko na biso, bana numéro wana. Voilà, maintenant je pense que tokotala WhatsApp. Nakomeka tosala mwa exercice ya mokie kaka par rapport à WhatsApp vite fait. Nakotaka na numéro ya moto moko na telefone na nga awa. Nakoluka numéro ya nani? Oh là là, WhatsApp, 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 oh mon Dieu, j'adore. Sunga biso mpenza, tokende yango vite fait. Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, bolimisa WhatsApp na nga te, s'il vous plaît. Exemple, Gédéon yeyo, mpo toconfirme ke ya Gédéon ya solo, faut teke, faut tokota awa, c'est pas ça? Mpo toconfirme ke ya ye oyo kombo na enregistra, tokiti awa, numéro na telefone yango te. Merci. Alors toye awa, mokolo telefone asimbi telefone, ngai na ofilme mpo na baki ngai otika bino na nzala information te. D'accord. Bafoto yango wana. Conversation ezali. Nazo insiste, conversation mponga na amuta na information. Wa surprise, hein? Yango likolo, ok. Ondima te numéro no yango wana te. Jordan, tia biso mopanzi en grand, hein? Bandeko bamona yango mpena par rapport à par rapport. Le 20 février 2019. Na date oyo foto etindamaki, mpo tobi tomemaka na justice, parce que photo na ngai natindaki te, photo na ngai bayibi oyo koyiba na Facebook, photo na ngai male, photo na ngai, photo na nga, mais photo ngo yango oyo o telefone wana. Soki voice wana eza mpena nga, balakisa voice yango yayo otindaki yango oyo, tokomelaka yo. Ah, na otikala nga émission yango zeder. Ah, zala mwa ntango si bien. Jordan, aide biso en tout cas. Numéro yango oyo, c'est le même, c'est le numéro que notre star utilise. Eya mpe numéro eza na fiche na ye ya bafilme nyonso asala, bafiche batiaka numéro na ye ezalaka wana, eya loka numéro ya bureau yango, numéro basolola nango na président Caleb. Sikoyo soki na premier procès téléphone wana emonana ye te, mais fallait quand même vérité ezala ko mpo bato mosusu balobaka na pourquoi bapreuve wana bobimisaki te boyeboye. Seke telefone emonani na nsima, kasi seke preuve yango ekomi, kasi ntango bakokende na cour wana, seke bapreuve ya sika ebima kuna, sans oublier bakombo oyo bato oyo baza cité oyo baapres olobaki na tokutana na obongo te. Tika okosa biso e dj esalaka na osomaka bato asalisa na prison. Ah, numéro yango oyo, photo yango oyo, kombo yango oyo, conversation yango oyo, yoka te. Et puis likolo nango, par rapport à l'émission qu'on avait fait, voilà voilà, et l'artiste, est ce que nakoki kosala susu? Nzambe nanga Yesu asia. Numéro obaki, odeklaraki numéro ti bamisolo preuve ya numéro, numéro na o yango wana, bamisolo preuve ani ye baconversation mpo oyo owangani yo na ye bosololaka ba bonjour bonsoir, otinda otikala bafoto te. Mais tala galerie, bafoto ebele saturé ntina na po ya moto ayekoma koeffacer bamessage. Nzambe. Bolimbisela nga les amis de eh, merci. Numéro yango wana, ba photo yango wana, bon ba preuve babaki kolakisa na justice ok. Ndenge kaka bato ya Sindrac basalaki émission, ndenge kaka point de presse mpe esalamaki ya la star esili. Tozela so eloko te, tozela kaka le 28 soki le 26 yango procès biso tuku na cour de cassation, soki cassation tokende kuna oyo mpo moni koporte otianga kraka parce que ngambo nazalaki nde Jezabel na makambo yango fai nakumisa kaka ma un père parti unique okotianga na prison mpo na ye moto na moto apalu botianga na prison. Je suis Falon Bitodi nga Falon Bitodi ya Congo oyo asoutenaka baartiste comédien oyo basalaka mosala oyo jusque là efuta nanu te. Nga na Falon Bitodi oyo asoutenaka baartiste comédien oyo mosala oyo ya nzonzingi ghetto efuta nanu te, na soutenir bango. 3 millions eloko te. Dieu résiste aux orgueilleux, il fait grâce aux humbles. Tout ça analyse simple et à point de presse to comprendre ce qui makambo réellement président Caleb alingaka mema na miable par rapport à ba réaction. Est-ce que miable elinga esimba par rapport à réaction? Non, koloba te te, oh koloba te, omoni cortège na ye nango non par rapport ya ba réaction bino bomoni, ba réaction bino bomoni na télévision, moto alolenge bongo miable elingi esimba. Nakabela ye nani yo mbongo mpo nga kosoka kabela nga mbongo yango bomilobela libela mpo nga bayebisa biloko nga nakabela. Dieu résiste aux orgueils, fait grâce aux humbles. Tu te fais artiste et comédien na œuvre nini? Tu te fais appeler musicien, star ya musique. So babi innocent ya star ya musique toloba yo pe bapesa yo ekanga masolo. So tobimeta pinga artiste comédien star na biso ya Congo mwana koko. Soki tolobi masasi kabamba ndendendendende, soki tolobi ba papa danga kana eton à l'aise malika mona œuvre. Soki tolobi Sinark télévision, Sinark groupe, Sinark Nana Benz, quand tomonaka ba Charles Benz, tomona mama Nana Benz. So tolobi oh Palmiche, oh Lule, maternité, ba film ba signa. Na linga titre ba film ko comprendre na landela makambo ba artiste comédien. Elle et moi, Diane Kamwanga. Vengeance kuna Bellevue TV. Ici contre Peshanga, ya yambo. Nzambe na ngai Yesu asia e. En tout cas, en tout cas. Hey. Non, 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 c'est pas possible. Ce n'est pas possible. Tobeta no masolo ba œuvre ko. Œuvre, likambo na œuvre. Ah, lelo teni baninga rigueur théâtre Congo. Kaya ba ghetto na biso oyo bando lekala émission depuis 2015, depuis 2000 so combien. Ka théâtre ngo kaka oyo baki ke nga na ye na makambo. O change ni. Tolobake ba Naomi Barcelone ba ye na ba makambo mosusu peta mosusu ba Naomi Barcelone ba peta mosusu ba makambo ba trouble. Pomoni une personne a ye na monde ya théâtre adusoli mikolo tchubu amo produit ba film chaîne pe yokani kangi pe. Pour ne pas citer ba Bellevue, pour ne pas citer ba Sila parce que bon ba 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 on a benga bon ba ya yambo. Munga peshanga na ba Sila. Ba ya yambo ya makambo théâtre na ba génération na bango siko. Eh, lobi Léa Ndaya. Toki no tosolo ndenge kimia. Po leo tozalia. Léa Ndaya, Theresia. Mama Kalunga. Nani so? Hein? Eba kata Nicole, 7e bagarre. Ba théâtre ngo ba 50 francs ba 100 francs on ça te. Ko ça te, ko mibenga pe star ya théâtre te. Mibenga ta star ya Mazili Mazili Zebola, hein? On est. Mère, je t'aime tellement trop. Gros bisous à toi. Et donc, il y a un point de vue na ngai. Ou t'es mis dans par rapport à quoi tendresse Dibinga? Hein? Aïcha Koko. Eh, Yvette Kalombo, t'es ma baby. Eza opinion na nga. Je l'assume, non? Na bongo sala na voix na meloko inconnu. Pour nous bazala likambo boya nga na pona vini ambine kwa inconnu a changer voix. Aloba loba loba tete tete moi je suis de l'Équateur. Bobuka likolo. Botia kraka na loba makambo ezo engager ngai. Entourage. Mama entourage toloba te. Mona te vo, mama entourage toloba te. Toloba te. Ah, pourtant ngobeta zoka entourage na ye ezala nango te. Bo entourage yo mutu oloba entourage nyonso eza nini kasi? Entourage na ye bazalaka ba ndako bafanda. Entourage ne bazalaka oyo entourage na yo mutu oloba parce que la charité bien ordonnée commence par soi-même. Ba acteurs ba souvenir nini basoma na film oyo réalisa. Eh. Na ba théâtre pena obeta obungela neti Devos Mosoba. Na théâtre ya Congo yango bangi libandi te oh to bangi ba œuvre asala te eh groupe évangéliste ba igete baye pena batelemi gi obungi yango mpe ka Devos Mosoba omoni na serango ya YouTube ezalaki te oyebi ke kana ngo mpe kozonga nga na manquement respect manka pa Devos Chantal Manitou pekisanga te motongo mpe koko balgola mpo à l'époque pa Devos omankaka yo respect. Bino bato ba droit voisin bozala boye mpo ani koza œuvre pasi donc oye kakakakaka e pas de vos amankama respect kaka mpona longola théâtre na ghetto, kaka mpona ovendre image. Oyo Saoul aloba nini par rapport à vendre image? Brifi la merveille, l'homme de Sibute Rojandis, Mino Mikiliste lol, Pibwane kanga ya osakana te toba atekisa Congo soki pour compagnie wana osakana te. Brifi l'homme de Sibute Rojandis, ata mama naka asala publicité ya what is the to ekanga ya pete masolo ba fiche te ko pardon otekisi ah nakweni kwa ko film ona tala te natala ngo ande siko tekisi tika ko ya tide tika ko tekisi te eh mwana na mesi kaza loba nini awa ni nto de retour otekisi okosa bato boye image eh oyo nakati montana baviole montana babimisi libele mo libanda libele tomesana komona libele do tomonaka na biso yango tomesana deja ya sika te sikoyo tobeka foto yango bazwaki ke na Facebook toefase ma makambo ya message ya bapele malgré que tobisi da bapreuve bayibaki na Facebook. Soki ezalaki le news de star moto eyibaki soit ezwi eyibaki kutu te ezwi photo eposte parce que oza star. News de star eza page mpe ya malonga yana babone ebele bato ebele bamona photo wana kuta mosusu déplie na yo bato mosusu bamona na bango yango te mais na news de star so baposte ngba la mama eposte ngba etalama kuna lokwa ya news de star okipe te ntango mpe news de star babole na ye bakoma bafute déjà te odéclare droit d'auteur kuna te so olingi oprotéger œuvre na yo ya photo lokwa oza star kotaka na Sila Bisalu télévision omonaka chaque photo natiaka logo kota na Isil Pechang omona chaque photo na ye ata oyebi bayebi kaka ozwaka ngo nde kuna. Ah, merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin. Son Excellence Monsieur l'Honorable René Kabasele, je te salue. Grand Saoudien, Michel Linvo, les grands Saoudiens. Eh, grand Saoudien, je sais pas quoi. Il est tellement Nzambe. Mobali ya mama. Mbote na madame, na bandeko nyonso bota biso na ndaku. Et je salue également Tété Yondo, moninga génération na ngate, maman Griffe. Tété Yondo, merci pour na ba verre hein. Esali plaisir, no bandangola tango semaine prochaine. Tété Yondo, je te salue. Je salue également Nana Ngabe, maman surprise. Nana Ngabe, la maman de Jemima, maman surprise. Nzao, la perle noire. Moi, si Nzambe, Nzao, la perle noire. Je vous aime tellement trop. Na bandeko maman le bébé ti bango libaku ba ke koluka ba ba ke na ba archive ba comprendre théâtre Congo fonctionne ndeni. Na bandeko pe sepeli si moi moke. Tokumisaka Nzambe. Makambo tokotsa mpe na mabondeli parce que ba main noire eza na nsima. Mosusu bakolobaka na miso ya bato mpe na sese batima mbi ezali. Mosusu bakolakisa ba position na bango na sese bango mpe kaka mbotu bambeli. Moninga malamu Nzambe, bana bazala na kimia, ba parents bazala na kimia. Peur ekite na mitema na biso po biso tout toza ba congolais. Ya liboso nao yango wana otelemisa ba range, osala cortège, kobanga na motema ba journaliste, na motema ba artiste comedien, na motema ya ba juge, na motema ba procureur, kobanga elongwa na mitema po Nzambe apambola mboka na biso. Je vous aime tellement trop. Stéphane Bitodi, la suprême, la maman du prince du trône. Je salue la grande équipe technique Jordan, merci pour le travail. Merci à Gédéon également. Et na coaching, il y a le devoir nous appelle Alain Dele, l'autrui. Bye bye. Na tempelo ntango ifweni yaya salela ntango e salela ntango ndeko salela ntango e salela ntango fami ambadi mame ye ambadi mame ye ambadi mame ye kedika mfumwe ye kedika mfumwe ye yandi luzolo pangi. Salela ntango e salela ntango ndeko salela ntango e salela ntango fami ambadi mame ye ambadi mame ye ambadi mame ye kedika mfumwe ye kedika mfumwe ye yandi luzolo pangi. Ye moklistu mokitu bilanga ye kilongo nyonso bibilange na maboko na ntima ngemelo ata kampusu ya nkoi ngetatila ngetatila na kilumbu na kilumbu ya suka ntina na ngei nkelebe. Ozali wapi nkolo akoluka yo e yobomani kati na masumu nkolo akobelela yo e ndekosomba ntango mikolo ekomi mabe soki okei na moto ekozala likambo na yo po alingaki Yesu Masiya. Salela ntango ndeko salela ntango e salela ntango fami ambadi mame ye ambadi mame ye ambadi mame ye kedika mfumwe ye kedika mfumwe ye yandi luzolo pangi. Mboka na mboka tozoyoka basango butu na moi tozomona makambo nkolo alakaki ye eza kokokisama e rachetons le temps, Jésus revient bientôt. Rachetons le temps, Jésus revient bientôt. Maranatha, Maranatha, nkolo akoya. Maranatha, Maranatha, nkolo akoya e. Salela ntango e salela ntango ndeko salela ntango e salela ntango fami ambadi mame ye ambadi mame ye ambadi mame ye kedika mfumwe ye kedika mfumwe ye yandi luzolo pangi. Mudiambu dienkifeti vanga lulendo mama ungai betelo kuna tempelo mboyao mutoto tulundanga mutoto tukwendanga bikayimbidila bikatusankidila mfuwe.